Bandeko, à un moment donné, il faut tomekaka nanu kotiaka bato oyo mpe na nzela, mpo ete bango bakomi komona neti Kongo wana ekomi nde propriété privée na bango mpona koloba n'importe quoi, kosala n'importe quoi. Bino bato oyo bozali koganga ebele, soki balobi ete bobimisa bamikanda na bino, bamosusu basi bakóma Babelge, bamosusu Bafrançais. Alors eloko nini oyo bozali koya kotia mobulu? Bazali kolinga kotia kaka bato oyo bazali basans papier na danger. Lelo oyo, bandeko, bino bozali koganga mpe koloba 60 Congolais bakozonga jeudi. Nani yango asi akei epai ya bakonzi ya Belgique mpo aloba ete avion wana oyo bolouer mpo na bato wana ekende te, mpo ete biso nde boye? Omoni, batiki, basundoli bato wana. Mpo na koyebisa bino ete, bandeko, bato oyo baza koyokisa Bakongolais soni na kati ya Poto. Bino bosi bomona ekolo nini? Bandeko, tozoyebisa bino bien, bolanda sikoyo logique ya makambo. Bino bomona bato nini na mokili oyo bazali kolutter mpo na mboka na bango na mboka ya bapaya, na batenue ya basokoto ya basoda, mpe bazali kotambola na yango na bamboka ya bapaya ndenge balingi? Eske ezalaka? Baza koyokisa Bakongolais soni na kati ya Poto. Okomona bato saleté ya ndenge wana, bamosusu bazwi, batelisi bilongi na ndenge ya kosala. Oyebi ko soni, ngai mpo nakomi koyoka soni ya koloba ete naza Congolais, mpo na kaka bato oyo baza koyokisa Bakongolais soni na Bamalie. Lelo bakomi koseka biso. Mwana mwasi oyo ya mokuse akomi kolinga kozwa likambo ya Kongo neti ekomi likambo na ye. Akoloba mpe bafemme violées, bafemme violées. Depuis makambo oyo bolobaka ya bafemme violées, boyebisa biso eloko nini bosi bosala mpo na bafemme violées? To soki ezali kaka nzela na bino, bozali koluka moyen ya kolekela na lokuta nyonso tu, bafemme violées, bafemme violées. Yo moko kutu makambo ya vie na yo oza kokanga koprendre yango ya me te. Mwana mwasi mobimba kolalaka na banganda, komelaka bacigarette, même mpe diamba. Ntango mosusu omelaka ndenge mpe oza koloba na ntango mosusu so obendaki mwa diamba na yo. Yo kofinga bakonzi ya Kongo ntango nyonso to okoya liboso, ovimbisi mwa tolo wana, tolo ndire bacatcheur oyo ya mikuse ya kala oyo bazalaki na Kongo. Aza koya mpe mpona koloba makambo ya Kongo. Yokanisi bato oyo ofingaka, bakonzi oyo ya Kongo oyo ofingaka, baza na bafamille te, baza baresponsable te? Okoya liboso, oza kofinga. Yo nde ozali, olingi oloba yo nde ozali kitoko koleka taille na yo wana, oza komona yango te. Mwana mwasi mobimba, mpo ete opesa mwa discours, il faut kaka balukela yo camionnette, bamatisa yo na likolo. Wana elingi koloba nini? Kofingaka bato ntango nyonso. Bino bozali kosala erreur, bozali koyeba te ke makambo oyo Baeuropéen, ndenge déjà baproblème oyo Baeuropéen baza kokanisa na minute oyo, bozali koyeba yango te. Bamosusu, tozali koyebisa bino, soki bosali attention te, malgré banationalité na bino, bokozala puni na ndenge moko bokokamwa. Bokontinue kaka. Mosusu aye, azali kofinga Louis Michel, azali koloba babêtises liboso ya caméra. Mais babiloko bozali koloba, bokanisa ete ndenge bino boyebaka démocratie liboso na ntango ya Mobutu, boyebaka démocratie. Lelo boye awa, malgré ti lelo ndenge bozali, bozoyeba ntina ya démocratie te. Bino, mpo na bino, bozokanisa ete démocratie, il faut kozala liboso ya caméra kofinga bakonzi. Elingi koloba nini? Wana ekomi liseki. Bandeko ba bolingo, na banzi ete bamosusu bakoloba ndenge nini mama Rosalie azali koloba bamakambo boye. Na kosenga na régie kuna, papa Botamba atiela biso nano baimage mpo na totala ndenge nini bairresponsable oyo, bato oyo bazali kolala na bacondition ya pasi ya na Poto, miyibi ya pambapamba, bato oyo bazali kokosa bato, koyimba bato bambongo, mpe bazali koya mpo na koloba ete biso tozali kobunda mpo na mboka, tozali kosala boye, kolobaka kaka likambo ya bafemme violées, mais batikala mpe kosalela bafemme violées wana eloko te. Ye akanisi ke, mwana mwasi akanisi ete soki azali koganga nde aleki bato oyo bavandi na kimia ke mpo na makambo ya Kongo. Bato mosusu bayebi makambo ya Kongo malamu, mais balobaka te. Bino bolingi kosakana, bokomi ono tokokanga babureau nyonso ya UDPS awa, tokobeta bato wana. Bino banani? Ah, c'est le moment vraiment, il faut bademande kota na niveau ya babureau ya bamindele mpo babanda kokanga bino moko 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 moko. Boza bairresponsable. Boza bato moko boza digne te. Totuna, tomitunaka kutu bokomelaka poto yango ndenge nini? Oyo bamisusu okomona ete bayaka poto nzela ya makolo, bamisusu babombandaka na babato baye. Ale bakomi kosala makelele. Moto alingi mboka na ye akose comporter neti bino te. Bozali bairresponsable bino. Papa Botamba, batiele biso babilili yo na tomona ndenge bairresponsable oyo bazali koloba makambo oyo bayebi ete ntina na yango te, s'il vous plaît.